Bonjour les dames et messieurs, bonjour à tous nos téléspectateurs sur Congo Live Télévision. De partout, vous nous suivez, nous vous disons merci de votre fidélité, merci de nous avoir choisis, merci de nous honorer. Nakolanda Congo Live Télévision, Yango Tolobilelo. Bienvenue à suivre ces nouveaux décryptage de ce 20 février 2024. Bisiga Bozali, Place Bofandi, Bisika Songolo. tolobi merci mpe matondo mingi na baye oyo bapona kolanda kongo live televizio mpo na kopesa bino basango oyo ya motomoto kopesa bino basango oyo ya malonga kopesa bino basango oyo esalaka chaque jour a eke bozala ofil d actualité ya biloko nyonso ezosalema to ezoleka na kati ya mboka na biso dejà mpour komanse lesdames et mesieurs benganga yusufu kibingila david je suis journaliste d'investigation base à lest de la républiqe moto oyo afandi na este est y républi cetde masolo nyonso oyo ezosalema ye aza na aktualité tokobeta masolo ebele tokobeta masolo likoló ya bombe oyo ekweaki na kati ya site ya sak set hil donc das le debut delaprs-midi alobi bombe ekweaki na kati ya site ya sak nani moto abetaki yango deg nini esalaki esyi dedematrielesded Oyo Batouba ki qui ki boko découvrir tout au long de cette émission, les dames et messieurs. masulo, le colloy ya marche Oyo et Salema qui manifestation. Oyo et Salema qui n'a qu'à t'appeler à Goma lobby. Batouba Zouaki courage à cause à la manifestation pour dénoncer tout ce qui est en train de se passer. Mais également, nous allons également apporter nos analyses sur plusieurs sujets. Il y a sécurité, il y a Esté, il y a Mboka. Donc, soyez déjà. place oyo ozozala fanda dejà na yo très bien confortablement na foteuil na yo mpo olanda badétaile ya masolo oyo na biso ya, ya lelo vous êtes entrain de nou suivre sir kongo live television de partout vosnousuivez donc décoration dejà simalanga esi elobi kongo live televisio bozolanda biso na washington na brésil na kentocki na kinshasa na lobumbashi pourkuipa na kolwezi boza na lwalaba boza na ciopo kisangani kwilu kwango matadi kongo central don de partout bozolanda biso na bateritwire na ba secteur na bagroupema boza na diaspora bozolanda biso tolobi matondo mingi toza ya bino lisusu lelo mpo na koaporte bino basango oyo esengeli bozuwa Un enfant tué -ouais, et un autre blessé lundi en début d'après-midi après les, les largages d'une bombe par l'armée rwandaise sous couvert des touristes du M23 de la cité de Sake à 27 km de la ville de Goma dans l'est de la République démocratique du Congo. selon le Moami Primo, chef du groupement de Camerounzas. information oyo eza ya liboso esengeli topesa bino pour savoir eke bato oyo ya m 23 bazalaki na posa ya kozwa site ya sake mai esimbaki te ils ete ya un semne ils etee azalentour de la cite de sake min d1 km de la cit de sak cetdie bazalaki deja na monɔko ya site yasak bazalaki deja pene ya site ya sake mai eloko wana esalemaki nango ndenge wana teke bamonakika sake me bakotaki na sake te bamonaki site ya sake me banyataki site yasake te bazalaki na posa bakota tina kati ya site ya sake mai izont ete empeche par larmé congolaise ilzont ete empeche par le jeune resistant patriote oyo babengamaka wazalendo ilzont eté baricarde nzela na bango ezalakibaricarde par baforce mosusu oyo eyakiki kosunga ma principalema efoto lobakenoy bazalaki nde bloke na frdc oyo ekangelaki bango nzela eke báleka te d jour aprs apres ke bákangela ba bango nzela bato wana bazalaki na mposa bácontinwe tout ator ya sa setadire bácontourne ba ndenge basalaka kaka bozobeta bango na gaushe bake na droite bozobeta ba Bo bango na drte bakei na gaushe bobeteli bango nsima li baye liboso bobeteli bango liboso baye nsima bazalaki na posa ya kosala makambo wana ezalaki na bango mposa esalema mesete bloke a nivu du yango fo boyeba bana oyo baza bazalendo bazane oyo baza bazalendo bamatrise bien tere koleka na bato nyonso oyo baza na kati ya bitumba wana po bango nde eza bakolo mboka bango eza bana ya bavilage oyo monguna azolinga azwa ana bajene wana baza bana oyo ya mboka oyo bayebi na place bilanga balimite ya babilanga ezali sikoyo 2 jour après baoffensive wana etournaki na cité ya sak autour ya cité ya sak alor f bien lepreciser lerebele dm23 1ttrepouse 5 km wana ezalaki 2 jou aprè t jours après elzont ete repoussé a 20 km de la cité de saks cestàdire dans une journée babɛtaki bango na intervalle ya 15 km bakimisaki bango lelo place tozolobela baza na ba 35 km na cité ya sak wana dejà armee esi ezwi position ya kozwa certaines localités certains villages oyo eza dejà sous occupation ya armee congolaise Ya kolobasikoyo bango babeta ka bombe ndenga nini Je vous ai toujours dit ça ici les M23 largue des bombes suite après qu'obeta ma au réglementaire. donc babeta ka après avoir qu'obeta bango donc babeti bango FARDC beti bango ndenge beta bango mesana nango qu'obeta bango lokola banana na bango Chico après avoir qu'après avoir été batti sévèrement par le FARDC Yango ngo batwana mpo lobi babɛtaki bango lisusu 5 kmtre ezo so, dejà a 40 km de la cité de sac to babɛti bango reglemantare siko bango na mesa wana bazalaka kaka na bangomba ndenge boyebi bazalaki renforce enome enarme baminitio place tokodecouvrir liboso nani motu reellema azopesa baminitio wana epai ya nani ya m23 sko na bangomba wana bafandaka nde babetaki bombe bombe oyo ekendaki kobima na bangomba oyebi soki motu abeti eloko aza na ngomba ezalaka na pressio mpe ekendaka mosika koleka oyo moto aza na nse ya ngomba wana boyebi na baoyo basi bamona ngomba mpo bamo mosusu nano batikak komona bangomba te bangomba ekeseni e, ya bangomba na bangomba bomoni siko na baye oyo balingi báyebakeno reyelema ezalaki ndenge nini mpo bombe wana ekweeya lisusu pourtan basi bakimisi bango ya 40 km boyebi bafandaka na likoló ya bangomba siko na bangomba oyo bafandaki nango kuna likoló nde babɛtaki bombe kobimela kuna nde yee ezwi pressio ekwei na kati ya site yasaki yango boye mwana moko azokaki ná mosusu akufaki nayebisaki bino ya dejà plus ya 120il0 de persone oyo basi bakufa depuis bitumba ebanda a leste de la republiq lelo eske tfo toyebaki eza kaka 12mil0 bazokufa mpe shakue jour bamor wana ezomibakisa shaque jour bana-mboka bazokufa chakue jour monima solo ezokontinue eske bitumba wana efkaka koobserve yango ndenge tozooserve Est-ce qu'il est aussi nécessaire que tout cela réponde contre Rwanda directement comme ça Parce que c'est une question que les gens se demandent. Certaines personnes sont en train de condamner le FRDC, certaines personnes sont en train de condamner le gouvernement congolais. Bon, Baji Génabango, d'inefficacité. Fekasité, bah, Baji na qui que au gouvernement congolais, ils ont capacité. D'ailleurs, Fatih Boé, d'ailleurs, avec son gouvernement, d'ailleurs, avec le président politique Yamboka, d'ailleurs, avec... Non vous devez savoir qu'il y a le principe de la guerre. Vous, vous devez savoir d'abord, le Congo est oublié. Mboka Congo et Bossami. Basi bah, bo Sanayango. Avec tout ce qui se passe au Congo, il n'y a pas d'intervention ça aussi, on peut considérer ça comme une guerre. Et on peut dire réellement que non, c'est une guerre qui se passe dans Mboka. Et puis, on peut suivre ça. Non, c'est pas ce qui est entre train s'est passé. Congo, bah, ça c'est un. Deux, eza na lisungi ya motu te lekongo e entrai de sebattre opet dedire par se propre moyen lekongo ezobetama donc ezosala bitumba na esprit na molimo na yango moko secntroleremen une personne qi e soutenu par dautre personne motu alingi asala bitumba baye famile mobimba na oyo azosala bitumba aza ye moko fami e mobimba contre mutu moko ekosimba te oyo azaka moko Mais mais ce c'est pas le cas que nous observons au Congo. Congo, ils ont mis à sortir. Pourquoi? Ils basangi ça, ni Mutumoko, mais Vous ne devez pas comprendre que non le gouvernement congolais joue. Non, vous ne devez pas comprendre que non il est important comme certains sont en train de les afficher dans les commentaires. L'État où je suis en train de parler comme ça même. koza ba oyo bazoloba ata na bakomantare na bango bazotia kaka keno esengeli bitumba esalema esengeli bariposte contre rwanda directement comsa no kongo eza etat oyo emitosi mboka oyo eza etat oyo emitosi sentakiserespecte ekosala kivoyu bongo te si il sagit faire la guerre commce nouzalo faire la guerre bdeorvoussavez djà y u problème au départ parceque ya de partenaire oyo oh, kongo ebande otiela motema ya de parteneire oyo oh, mboka kongo ebanda otiela motema a vous devez le savoir mai qi n fini àetre de traître e hont celue losue vousmetez motema na yo epai ya motu epe oyei koyeba keno moto wana nde azatraitre oto wana nde azotrairyo Et ça, il y a une blague vraiment. Déjà, au départ, le Congo a été trahi. Trahi par qui Par ses partenaires. Trahi par qui Par ses voisins. Trahi par qui Par ses frères africains. Déjà, au départ, si vous comprenez cela que le Congo doit maintenant se réorganiser, le Congo doit trouver des mécanismes à faire pour qu'il y ait mis en sortie dans ma si vous le comprenez dans le sens, et ça, vous comprenez que... Vraiment, Congo et Ango pèsent comme un po Si c'était un autre pays qui subissait une complicité, même de ses frères, même des étrangers, le voyez-vous? Congo est-ce singulier qui ne l'angouent déjà qu'à Prenez les choses dans un sens où il n'est pas temps de se chamailler. Prenez les choses dans le sens où ce n'est pas l'état de nous ingérer entre nous. Prenez les choses dans le sens que n'est pas le temps de voir des faiblesses de l'autre mais il est temps de contribuer les idées les uns envers les autres po na comona boni nous allons nous libérer parce que actuellement on ne compte pas pour quelqu'un on ne compte ni pour la communauté internationale on ne compte pas ni chez les états-unis on ne compte pas ni même pas, pas par qui qu'il soit on compte que pour die na bisso moco c'est tout même les forces qui sont en trains de venir Et le reste d'autres partenaires. Oui, ce n'est pas pour eux que nous comptons. Nous comptons sur les efforts Nous comptons sur les oisalendos. Qui, qui, qui vont faire une fierté pour toujours de la nation. Bango toujours compté dans Bango. C'est-à-dire, il n'est pas temps de dire que non, qu'il s'est se qu a échoué, non. Si vous avez une idée d'apporter que non, ça fera que non, apportez votre idée. Il y a des numéros à sont basés sur les numéros il y a des gens qui racontent le Bah Konzimbo facilement. Nous sommes ici à province. Ceux qui veulent voir le gouverneur militaire Bahmona qu'aiment facilement. Oh, full sikabwe. mak. Ceux qui sont à Kinshasa, ils appellent facilement Jean-Pierre Bemba, VPM et défense. à Kabango. Le président de la République lui-même en soi est abordable. Je ne pense pas que ce soit yo peut de être oza na pla na yo akosala kino biloko ekende liboso bakoboya bakoboya te bakoboya te cestàdire one dans un moment ou il nest pas temp de noushamae entre nous parcqe ata tofingani esi o ne pense pasaie pourke ekende liboso ekokende liboso te bozokritike pandaki boyebi keno meme parmi r e Oh, basolo, baba bango bango c'est ça. Ayena justice tous les faits tous les faits Papa devant les gens ça va servir d'exemple à d'autres. C'est-à-dire chacun doit veiller de son coin. Si au diaspora, si au pays, si n'importe où, il est temps de nous apporter. Chacun doit apporter sa partie. mutu na motu ifo amema pierre dédifice na ye tozotonga pierre angilaire ekoya yango moko te kotena oteaote motu yons ifo atya mpo ndako etelema edans usitatio de guerre le gouvernement e pepareesir sans la participation massive de sa base sa base kie sa population sa base kie kkie son peuple sa base kie sesabitat sa base kie bino bozolanda biso na congolve tlevision il es temps que nous tous totelema tomona boni tokosala biloko po tokende liboso il nes pas temps de nous injurier entre nous il nest pas temps ya kofingana biso na biso il est temps de voir que biloko ekee liboso epuis il faut echangr ilst temps ue le osechange baoko bazolobake no guvernement yango na nini ezobeta bombe na rwanda te o vous pensez ça coûte quoi au Congo de prendre même Rwanda ça coûte quoi au FARDC avec tout ce qui détient le FARDC les munitions les sukhoi, les hommes et tout le reste ça coûte quoi ça ne coûte rien ça ne coûte rien ça ne coûte rien au FARDC de finir avec cette guerre mais vous devez savoir que dans cette guerre il y a une complicité même de frères à l'interne il y a même nos frères au abaya Banguna pi bapesi plat ya biloko ceseke ce vous inorez lorsque vous critiquez coma les frdc vous inorez ke oseena kati na bango ya des traitres oyo on va pas le découvrir si facilement boye ilfaut le temps il faut le mettre en place ompo bamona nini ekosalema swaye bomoo tozala bomoo tozala bomoko boute lenemi deore ya mboka awa eza quelque chose ekosalema qu na jour moko Mais il nous faut le temps d'étudier tous les enjeux. Il nous faut le temps. Même qu'au Rwanda ou à Anna, tous ennemis m'ont Rwanda Et que la communauté internationale ne va rien faire à la RDC. Mais tout ce que nous retenons, nous ne sommes pas de ces gens là Je vous dis ici chaque jour, les frères, les frères et sœurs, chers amis, chers téléspectateurs. Le Congo n'est pas un mot que qui est colla Nous jamais, on n'a jamais mis cet esprit à bitumba nakatiamutu na bisoun. Yeba mutu na bisoun tatiango jamais. Ce sont nos voisins qui veulent nous montrer mauvais cœur. Nous on n'a jamais été pareil, jamais de jamais, jamais de jamais, jamais de jamais. Bango balingi Nous on n'a jamais envisagé faire la guerre. Nous voulons seulement la pacification. Nous voulons dialoguer. Comment est-ce que nous avons tenté Qu'est-ce que nous n'avions pas fait Tout ce la Ouganda est mon thème, l'obicune Uganda, qui et Panzima solo. Mais retenez oui. une chose vraie. Et que ni la cité de Sake, ni la cité de Goma ne tombera jamais. Pas parce qu'il y a des forces qui sont venues de l'extérieur, mais parce qu'il y a les Ouazalendo ici dans le pays. C'est parce qu'il y a le, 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 les efforts de ceux qui sont ici à l'est de la République. Vous savez une chose que je dois vous dire chaque jour. Les Oazalendos sont en train de défendre leur intégrité. Ils sont en bazo, défendre la localité, le territoire. Vous savez pourquoi Ils sont jouer des casquettes, des rôles. Ils sont en train de jouer un rôle patriote. isde so patriot lokola mutu nyonso yo oza na poto oza na kati ya mboko oza na inshasaza wapi mutu nyonso akoje role wana ya patriotisme me adela ya patriotisme bajue pe role ya mabele na bango po bayebi sisete akinshasa lokalit soki um, bhoto soki gupm wana eke o kotikala na inasa me e wana mtuo oende cdi a premier niveau ajoe un role den patriotisme mais au deuxième, au second niveau, a seconde niveau ajue mpe role ya koloba keno eza mabele na ngai soki ekei na kokende wapi donc azobɛta na likoló ya patriotisme abɛtani mpe likoló ya mabele na ye parce ce chezlui eza bilanga na ye soki bazwi yango akokende lisusu wapi v siveazlendod touru oyo bozomona bato babimi congo central bato babimi thuapa bato babi, babimi osicsopo bato babimi luozi bato babimi wapi kinshasa de partout bayei na kati ya bitumba ya este est se pas parsqe selemat kendooyo eza bana ya este eya decsq 2e ici bakufi awa na front pourkui esprit wana ya patriotisme nde ezwanime bango alors devote parti ole encourage bango ozofinga bango e pas bon Il faut que Babilo-Kwana-Botikango pe s'engager et changer. Les Rwandais rejettent les appels américains au retrait des missiles et des troupes de l'Est du Congo en Italie. À Salawé, à Lingui, Des manifestations au salé des manifestations pacifiques hier dans la ville de Goma, la population dénonce les silences de la communauté internationale face aux tueries massacres en cours dans l'est du pays. Ils disent soutenir l'armée pour mettre fin à la guerre. À la guerre, manifestations pacifiques dans la ville de Goma, ces derniers dénoncent l'appui des États-Unis au Rwanda qui, par le bien du M23 existe jusqu'à présent et continue à tuer les gens. Ces derniers réclament que l'Union européenne, l'Amérique, la France et les restes quittent les sols congolais via leur ambassade. Ces derniers font savoir qu'ils sont capables à arriver eux-mêmes jusqu'au front pour dénoncer et montrer à l'ennemi qu'il est possible que même les civils, bien qu'ils n'ont jamais pris des armes, i ipeuve faire frn a m 23 vou savez bozoyoka dejà to balobi na bango keno bieke basimba manduki te maso kapable darriver na bitumba básala front na m23 bino botanga mingi bino boyeba mingi bino baspecialiste na bitumba encourage le waza lendo ier bato batelɛmi balobi na bango keno bakeki kosala bitumba ezalaki esprit oyo ya patriotisme basalaki omoi 17 15 km k bakomaki na nsak te sible ezalaki bákoma ntina sak kokita kobima ctreville agomatisk 27 km m basalaki 15 k tozaki na bango elongo ndenge bozota na video wana tozwaki na bango elongo batambolaki na bango kotambola bazalaki arete o nivea ya mugunga kartier mugunga po babisi bango kelesofnsv ezo kontinue deltr koté esengeli te bakontinue mai bamanifestaki kuand meme komonisa volonte na bango badege esalamaki te babumaki motu te balobi a la proshaine eza nde kobanda mai a la proshaine bakokende ntina tii ti na bitumba bamonisa mongunaki aza mutu moko te alors pour finir puiske lagressio e rayeude actuellement est injustifiée la légitime défense est donc reconnue à la rdc e la, la riposte devra également être nécessaire immédiate et proportionnele àl atakue du rwanda vou savez boyoka na bino keno à la moindre escarmoushe ma esalema nano te ma mokolo oyo eloko wana ekosalema bokoyeba keno congo eza congo

j'ai avancé il y a des choses qui comme la qui kuna ba bote ba ba na bambutia je vois na ba manifestation ba tout le globe ba mais ça quand c'est bah iloko ba bote la kinguai je perdis des choses il y a ba caméra bah, bah, il bah, y a, a, bah, a valérie et bongo qui n'angoka ti a bongo kakka c'est à dire sont besoin d'amitié ma oh yo, y a bien tu vois mon langage tout est kin dakibo vous voyez pourquoi je voulais seulement y arriver au front nakoma ngai moko na, mo na palmpe baverité mpo naya komemela na bino ba realité e, ya makambo pourkoa nepanosoutenir pourkui kosunga biso te pourkui kosunga uh, lee fardesse te pourkui kosunga nani lewiza lendo te yango nga personnelemen nazobenga mokonzi ya mboka felix antoine chisekedi vriment il es temps mokonzi ke oyobanza basoda il es vraiment important ke meme bidya a liboso ya mboka oyo ezala ya arme E le importa bobanza na makambo wana badepite bofanda boyoki kuna burkinafaso keno babimisi salere ya badepité etikali indemnité papa bozobima awa bokei kuna bofandi na ansmble mayele masu mayei kaka na mbongo esalemaka bongo te obino nyonso bomitya na kati ya makambo ya este to monaboni toobute tokobimisa monguna libanda ya mboka voilà donc euh, le détail na ba décryptage na biso ya lelo voilà donc euh, ba analyse na biso ya lelo voilà donc basango oyo esengelaki tomemela yo na mokolo ya lelo nouvaudiso merci matondo mingi Oulanda biso de parto Bozo Nazlaki Yabino, Youssoufou Kibingila, David, journaliste d'investigation basé à l'Est de la République Démocratique du Congo. Pour plus de contacts, Ouzana Lisungi, Olinio Bengaoye Bamasolo Masolo, Oizosale Markoto, et Nakatiamboka Mboka. Je suis joignable au plus 243 au Kozouanga na plus 243. Kodamboka, 993 46 71.